Gouvernement pena oyo ya Fatshi, ah, beaucoup de respect, beaucoup de respect. Omona ezali ye na président Sassou batiki Edingwe te, nalala na ye bakisi oyo bani bani te. Biso tokota bamasolo ebele pa vie wana ya kisi te. Vie ande koconseille biso, vie andi petit fo boye basport. Vie un loka liboso azali na boxer sango oyo Edingwe adaye bakendaka voyage mo na Bandundu. Nayebi te, bapetit mosusu bayebi te. Mai ndobo nga mpe na petit moke, nga mpe na petit moke, mpo ngai ngai nanga nalata fort, nga nalata. Commune ya Matete, Anunga 64A, wapi epai baobsèques to mpe matanga ya ya Edingwe moto ya ngenge ezali kosalema. Adresse ezali mibale te. Soki oye akokutana papa Albert de Gaulle oyo ya Edingwe atikeli libele, mpe kokutana na bandeko na ya basi, na batata mwasi, na bamama leki, bango nyonso to bazali awa na Anunga 64 A na commune ya Matete, na bana nkasi esika baza kolela matanga ya ya Edingwe. Pasi, champion atiki biso. Ndeko, mbote. Oui, mbote ya. Tala caméra wana, se présente. Ozali na kati ya libota oyo? Ouais, nga azali na kati ya libota te, mais nazali mwana Edingwe. C'est-à-dire so na bi mwana Edingwe, tozali quartier moko. C'est-à-dire so na bi quartier moko, c'est-à-dire nga nazali voisin na ye. Voilà ce que oyebi vraiment histoire ya Edingwe. Basouvenir nini oza nango ya Edingwe ntango azalaki na bomoi? Naza na basouvenir ebele ya blaki te. Ata bato baoloba ma biso oyo toza mpe na kati ya Edingwe, ebele bando obanga kolia na Edingwe, mais ngai nalia na Edingwe, nalala na ye bakisi oyo bani bani te. Biso tokota bamasolo ebele pa vie wana ya kisi te. Vie ande koconseille biso, vie andi petit fo boye basport. Vie un loka liboso azalaki na boxer, azalaki boxer, aye okopita lich, azalaki asalaka babandi olakisa yango na Mandina na Kamo, place héritier azwa diplôme. Alors que eza passe première fois ve babiloko asala. Ve abotami awa, ve abotami awa, makambo nyonso ezali awa. Ve avant akende catch, akende kobunda, bande osala baévénement na porte ya lopango. Mam papa aza en vie, mais omona père apanzi makolo, alekisi Edingwe na se. Mona Edingwe atikali na sous-vêtement, alekisi na se. Mais ntango alekisi Edingwe na se, mona Edingwe amona so akei, ando omata na car awa te, ando omata na kwe ya veni. Wana fanfare eza kobeta se kobeta. Wana fanfare eza kobeta. Wana ezalaki na leki na ye nani oyo aza na mikili, nani, Gérald, Gérald, po bazalaki ebele, bazalaki ebele, bamisho badaya olandi baévénement. Ve aza na basouvenir ebele. Bato babanga Edingwe na mosika oyo Edingwe aza ndoki, alia nani? Edingwe alia mutu te. Edingwe alia mutu te. Biso tolia na Edingwe, tolia na Edingwe nde kaka ba Edingwe te. Avenue oyo, avenue oyo omoni oyo ebimisa bastar ebele, bavoisin mwa liboso, petit Fabrigas, voisin Edingwe lisusu abima awa na avenue oyo. Petit nani, Café Room na mwa liboso, abimaka na avenue oyo. Déplique abimaka na avenue oyo. Donc eza avenue moko ya chance vraiment, kotia ya kopesa, epesa, epesi chance na bato ebele, avenue. Mais oui. Efuli bato ebele. Oui, bafuji avenue oyo olanda, alors que ba oyo nani, Chabron na avenue oyo eza mwa pasi ndeti nga pene eza pasi mpo vie natiki ye te. Bato bando soki kuna maladi wana ezwa nga, ezwanga te. Wana maloba omoni so moto aza na misala mabe, baomona kaka ndoki, mais aza ndoki te. Vie aopesa bato baconseil, vie asunga bato. Vie na matanga nyonso andi ozanga te, abimisaka mwa mbongo mwa matanga. Ve azalaka social na bato. Donc toloba ke bamesiki ezalaki ya catch, mais ezalaki te na kati ya libota te? Te, ezali na kati ya libota te. Edingwe alie motu te na libota. Baspectacle na catch esengaki bongo, mais na libota azalaki vraiment papa, parent, yaya. Ouais, ezalaki kaka bamakambo moko boye. Omoni bango baza na famille ya kisi wana, biloko eza ya famille. Père na bango moto apesa yango, apesa ye na maboko. Omoni aza na eloko te, autaki kozwa, non, auti kozwa te. Ngai nalandi vie partout. Ngai na nanga mwana akendaka Dubai, nayaka na ngai. Bave bakoti po bayebi ke bapasteur na bandeko ebele, bamisie ebele babandi koya pa ya Edingwe kozwa bakisi, babiloko ebele ebele. Yo mpe lelo ozoke baDubai, seke vie afula mpe yo. Bon, ngai mpo na likambo ya kofula eza mpasi. Omoni biso nga Kobomba te, kobomba te. Awa ezalaki temple esika vie basala makambo kuna na ndako na ye. Mais oyo naobetela yo te. Eh, yango na obetela omoni bilo mosusu bakoloba yango boye te. Omoni vie wana, vie wana biso toya bana mike, eloko sikoyo eh, na presa vie tobeta bale na veni loboko lokolo na nga ebukani. Mare na bango toteka kisi ya bokoko, alinga kende na wenza matete wana, ndoteka wenza matete, abendanga kaka genou, lokolo esala nini, ezonga. Ve asala ba evenement ya babundi na, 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 na eh, pe, ba, papa Kanza atia ba petit frère na ngai, ba petit die atia nani eh, oyo ya, ya mibale nani nani de Jésus aye kotia oyo ya liboso ya mwasi, atia bango, atia bango epreuve ebundami awa na atia bango nini, atiaka bango soki papa Kanza ganye ye, bazwi bana na ye na mwasi. Donc atie bana en jeu na mwasi en jeu que papa Kanza so gagner nga azwa bango bakomi ya ye. Ah ouais, mais vetia bandi baga ve bandi obete bobete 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 vie azala na eloko moko soki atamboli boye agangi agangi aganga ah mama, soki agangi eloko wana ah makambo ebaluki ya bato bayebi yango te. Siko biso tellement toya ba voisin, toyebi makambo ya vie, mais ve atiki sango moko ya malamu. Nasepeli na mokonzi ya mboka. Omoni mokonzi ya mboka araisonne mpena Edingwe, mais pasi eza biso na motema. Pourquoi fallait basala Edingwe monument na Matete? Edingwe ala monument te, batie ndeti koka Matete non, engo olakisa nini? Mais Edingwe abundi na, abundi na di Congo, ake na Poto, abendi mundele makila, abimisi ye mutsopo, adefendre, bapesi ye ceinture, alors que bamindele kutu baboyi, babia te, oyo aza ndoki pene fa zonga zonga zonga. Ve kutu azonga, balukisa ye, mais ve azonga na bandenge moko boye te, azonga alors que pasi eza biso. Mpo na nini ezali topedre mpena mutu moko élément ata sera Mobutu, mutu moko ata asala eloko Edingwe ya malamu eh? Ve ndenge aza wana ti akende Maroc, na sepe na ministre eloko asala ye wana, mpo Edingwe azalaki soki ndenge akende Maroc, soki aye, mpo nga nakende otika na aéroport. Basalela ye jubilé mwa makasi. Nakende otika na aéroport, ve aboyi komata na avion. Ve aboyaki mpena amata na avion. Omoni babiso baza bavie, biso mpena toya bato moko ave tolanda vie na bamaladi nyonso. Nga alanda vie wana, bave na bango, bapeti na ye bayebi, bandeko na basi nyonso bayebi mpo ani aza voisin quoi. Masa na nga mo eli neve na ye, ye mpe so atikaki vd bisika nyonso ve ando ozala na vd na leki na ye de Gaulle. Mais na masolo nyonso nde tozala na Matete, masolo tout. Eloko ya liboso na remercier nanu colonel Mohamed. En tout cas, beaucoup, beaucoup de respect, colonel Mohamed. Toujours ceinture ezaka makasi, oza kosala misala na Matete, bakulunaire, bato basala biloko ya mabe, oza kokanga bango. Mais colonel na Matete awa na ebembe ya Edingwe, désordre eza te. Edingwe ava kufa, abandi koloba liloba moko, nayebi te, ve de Gaulle oyeba ngo, oyeba ngo, ava bima boye, eh, aza makasi, aloba: ngai soki na daye nakozala ebembe na nga, fo balela ngo wapi? Na liboso ya lopango. Mais comme te gouvernement azwi ebembe wana, gouvernement soki aye eye eza na marti, tokozala tokozala tokoboya te. Vi asala bamama na démonstration awa, asala badémonstration, abeta babilo so bamama bamema mapa, vi abouge boye, mama sopi mapa, atikali mutakala. Vi abimisa baescalier mosusu ya mobimba otambola. Ntango natuni question nga, bino mpe vie akabola bino mpe bapaster epai bato anini bino mpo ozwa mo eloko wanga nini? Bapaster wana te, nakimi te, olobi bien. Christian Boucheke, natuni so natuni te. Mon frère aosola bien, eyekende bien ti non. Edingwe, bato bande koya awa bayebi mpe ndako Edingwe te, ebena Matete bayebi te, ata Félix mokonzi ya mboka ayebi te, ayebeka champion du monde avanda wapi na Matete, rien. Visite nde eza kaka te moto akufi bando osala ye babien non. Ve Lutumba lobango nga bopesa nga deja naza envie nalia yango, nalia yango mpo namona yango. Edingwe anyokami na bapasi, Edingwe abundi bakomba. Mobutu kutu atiaka bi soki okate otamboli na ebale, atie toko Edingwe abi ah nakoleka nango. Mobutu abangaka me nde toyebi vie wana, eh, diable de. Sango ye, oh non, Edingwe adaye. Nazongi lokota ba pasteur eh. Sango ye Edingwe adaye, bakendaka voyage mona Bandundu, nayebi te ba petit mosusu bayebi te, eh, mai ndobe. Nga mpe na petit moke, eh. Nga mpe na petit moke mpo ngai ngai na nalata fort. Nga nalata na boye makambo nde. Ata bato bakoboya mpo Congo emesana kaka koboya mpo baboya mpe Edingwe. Akufi te, akufi te. Mais ntango vie amati na avion, alingi amata vie alela. Vie alela bino nakomata na avion te. Nakomata na avion te. Bomoi nde naotoka eza eh, émotion quoi. Nakomata na avion te. Biso toyaki totika ye. Vie ti aleli biso na mati na avion avec epela moto likolo. Babondeli vie, babondeli babondeli vraiment vie bapesi la vie mpe mbamo amati. Mais ntango amataki vie alelaki. Vie alelaki pena, alelaki. Po gouvernement pena oyo afati, ah, beaucoup de respect, hein? Beaucoup de respect. Omona ezali ye na président Sassou batike Edingwe te, hein? Batike Edingwe tomoni na président Sassou Brazzaville. Oui, batike Edingwe te. Na papa Simon Kimbangu ya Nkamba. En tout cas batike Edingwe te. Deuxième tango Edingwe abel, premier Edingwe abelaki. Pasteur Konde, prophète Konde, moto asala Edingwe mpenza lelo mona Edingwe atelema, prophète Konde. Eh, nga azali donc asungaki ye makasi. Asungaki ye makasi. Omoni lisolo bengi ya ba pasteur, non, Edingwe aza moto ya ba pasteur, ba musicien, bato ebele na ba bato mosusu babele koya esi kozwa mwa makambo ebele. Musicien eza kuda ya koloba te. Wana mpenza likambo ya musicien eza koloba te. Omoni ba Marie Paul, hein? Ba Marie Paul. Omoni ba biloko edi Marie Paul andosala ya ba ya kobeta ballon. Eza biloko na ye Edingwe. Soki akei bato basali nini? Balandi. Bafulama awa. Pasteur mpe bafulama awa. Ouais. Olomona ba Mbila Bel. Bando yawa. Momi mobo azaka mwasi ya ya Edingwe. Azaka danseuse ya Mbila Bel, azaka kitoko. Ombani, tala bata mokinde ba meki koloba lobi loba loba. Omoni vie ando sunga bato. Bo ba pasteur lelo ata moko te oyo bafulama baye ko visiter vie. Ah, ba pasteur nyonso yango mona vie wana nazala na kanda ya mboka oyo. Nazala na kanda. Omoni vie azali azali kumu ya mboka oyo. Bokenda à gauche droite te. Ye azali pena kumu ya mboka oyo. Omona aza kumu ya mboka oyo po vie ndenge aza boye ti aosala ba makambo na ye. Ando osala likambo ye asala makambo ya kobomba te. Aliaka na bato, akabelaka bato. Oyo omoni ba baleki leki wana bandeko na ye propre oyo place pena Edingwe abotama. Palais na ye ezali mais ye alobaka soki ya daye matanga ni fo balela na résidence na Anunga 64A. Voilà, Anunga 64A. Omona. Voilà, tokomi sikoyo na suka na lingi sikoyo tala caméra wana. Tala. Mais na tuli kama pasteur tengi tengi ba pasteur te obatami. Ah, mais ba pasteur na kobatama te. Nga na kobatama to eza TV. Oyebi yango. Toboya ba problème. Te, nga kuna kobanga problème te. Biso na matete, omona matete. Ba petit mosusu balobaka na matete obangaka mbwa te, na matete biso obangaka Nzambe. Ombwana mabe nyonso omona ebanda na matete. Mais asunga quand même bato basala Nzambe mpe ba pasteur mpe ebele. Hey, bongo ba biloko mosusu nakotanga kombo te. Naya nakotanga te omona bakoma ba danger. Ba biloko oyo omoni bazwi prochette asali abeti yo boye au nom de Jésus. Po aningisi prochette abeti au nom de Jésus. Eza dans le vide. Eza ba dans le vide à vieux. So abeti basale boye dans le vide omona okwei. Eza omona esprit moko ebwaki yo. Donc ye aza pena vieux. Aza vieux omoni boto oyamba mère aleki eh? Le, eh, mwasi ya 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 ya, ya le, leki ya papa ya Bedingwe ye nde pena omoni aza na souci makasi aza na souci ata mwasi na atiki ye te azalaki mpenza social ah yaya omoni kaka ndongo ye omoni ndongo ye songo sa émission omona pena ko ayambi yo bien omona mpe ngo okenda kabilo 100 dollar bamindele baya baya boya tovanda na vie mpo vie tozala tosolola na ye fort ya bato mpo balobaka nga na na kisi ma nga nayebi kisi kaka nzambe kisi eza nzambe vie mpena bamindele baya basala émission na ye vie mpe bato bakokanga Edingwe banini banini basuka baningi bakende bakabe bapesi Edingwe 1000 balles Edingwe aboya kozwa lar wana ayebisi mpe ti kabola motu nyonso azwa lar bato nyonso bazwa bachicon bato nyonso bazwi bachicon nasepeli kaka komona bino mpo ya nini omoni baémission mosusu bazoya mbangu me bayebi suksi te bayebi source ebandi awa ata ndenge nini matanga ezaka awa. Ba bilima, banani bana bilima, c'est-à-dire kisi te, baliku nzinga kwa. Voilà, eza awa po makambo yango osalama libanda. Prince, oyebi yango, ata nde mwana na ye makiliba, babiloko asala, apanzi boye, suki ba epeli moto, asala baévénement awa, alobaka ceinture na ye, histoire ya ceinture, mpo nayoki bapetits baexpliquer yango bien te. Naza nango kutu, ah, ceinture ya champion. Alobaka ceinture na ye, akotika makambo mpa nani, akopesa so abundi na mwana ye, mwana abeti ye, atikeli ye. Mais ceinture Edingwe apesa yango mutu te, ya Siboliti eza ceinture na ye. Siboliti azwa, aganyaka ya Edingwe to ezali kaka ya champion du Congo ya marque ya mosusu? Hey! V po gagner jo wana, yo koka. Non, nga nayebi ke litanda Jaguar, litanda Jaguar aganya bien vie, litanda Jaguar aganyaka vie na l'époque, ata ba deux trois fois boye. Na pasi ya Na pasi kaka. Oyebi yango, oyebi. Eza combien mibali, combien mibali okoganye na facilité? Na pasi batekaka ye, oyebi yango. Ntango bake voyage, oyebi, bacatcheurs bana, bakabo, bapapa Wemba, banini, bake voyage, bato badaye babi Edingwe asala nini, akufi. Edingwe mpe asina, Edingwe akufi. Sango ye awa, père abimi kaka place apanzaka makolo, atali de to abi: "Ah, mwana nga akufi te." Bomona asala nini, azoya awa place tomonaki ve père wana aza misiki, omona bango eza ezali kisi ya Ya Edi awuzi mpena bonganga, bondoki na kati ya libota. Bapesi ye kopesa, père na ye apesi ye, bapesi ye kopesa mpo babord eza nango. Ta mosusu ya famille ezalaka, ta mosusu bakopesa mpe kaka neveu. Bon, lelo oyo ya Edi akei, est ce que tokoki koespérer ke nzungu wana eza kaka kati ya libota? Ah. Akei liwa oyo toyebi ke asali remise et reprise te. Oyebi ndenge aza wana, naseki ebele. Oyebi vie ndenge aza wana, ata na Maroc, mais esprit na ye eza awa. Viada e, oyebi eloko esalama na Matete? Soki bayebi te, batuna ata bamare, bayebi te eloko esalama na Matete. Ntango ve adaye, trois kaka ebeta pu likolo, eyindi, bato mpe bayeba ete ve asala nini, adaye. Mbula ebeta mwa mpe molili ekoti ti toyoka ve asala nini, adaye. Mais ve aloba eloko moko, abi ebembe ekewumelaka te, ekewumelaka te. Soki ewumeli, akokóma lion, akoki kopola, mpo makambo ye aloba eza ya solo. Tala sikoyo caméra, parce que tocourir derrière le temps. Message noki kolancer en rapport na oyo etali baobsèques ya vie? Bon, ngai lomona osepela kaka bacatcheurs nyonso bayeba vente asala bango, balongola bapolémique, baki danger. Soki bayebani, eza mpena Edingwe, ezalaki ekiri, ezalaki tout va changer, bazalaki na Selemania, tout va changer na Bikodi, baye kokabwana. Elomona na kosepela kaka catcheur nyonso oyo ayebi, po vie abimisi na bakoko oyo ayebi aza na mpasi ya vie. Soki aoreconnaître ngai lelo nakoma catcheur, eza vie wana. Fo boya awa na suxe, pourtant tosombaka lopango, tosombaka lopango, nake kuna, navandaka kuna, mais makambo nyonso vie ava kende komba. Monsieur journaliste, kanga likambo oyo, kanga likambo oyo. Ava kende komba, vie azali so awuti angaki komba, andaki kobima awa na palais, abandi fanfa, akei boye, atourne, so atourne, aye boye, ere okende makambo. Donc eza eloko moto bakoba. Ngai na osepelaka na président mboka, aza mpe président bajeune. Ah, mwa Limete ti voisin na biso ti, mwa Limete. Voilà, tosilisaka. Eza comme na ere président obaye. Non, natika bela, tika loba na yo. Tika. Non, bon, tala, tala Félix Ata Tshisekedi Tshilombo, mwana mama Marthe, message nokongola sepa na ye. Ah, me ngai lona oyebisa ye kaka, soki bato baoboya ye ko, ngai nandimaka kunaki ata lifelo mpo ye, me ye na olinga ye, ngai nalingaka ye makasi. Oh, vrai yaya, ye aza mpena yaya, asololaka ata mwasi na ye social. Tala na Congo oyo, kotia oka neti classe ofele, eza blague te. Na Congo eza blague te, na maternité ti ofele, me tobota mpe na loyenge te, bato bacongolais mpe. Eloko mo mpe na kosepela mpo nini basoli na nani, ministre ya transport, en tout cas nani, nani, comment nekininga nani, Jean Pierre Bemba. En tout cas, beaucoup de respect, mokonzi. Ngai mbe nakufa na Gombe. Bamenansa yo kuna bambila, me ngai nakendaka makambo na palais na biso mbe na daya. Me eloko osali telema nango mpo ozalaka misike ya yo mpena oza baya Mobutu te, telema nango, transport eza mpena normal kaka bongo. So basali bablake, kanga bango, kanga bango. So basali bablake, kanga bango. Bango nde baofingisa Fatite ta mosusu oyeba te, bango nde bamene de trouble. Transport ekozwa 2000 combien, 3000 mpo ani kolia no lipeyelaka combien? Batika botravaille calme. Ngai nasepeli kaka mpo ani bozwi na so ya vie na biso, mais botika bana na mwana na ye te, mpo azalaka na mwana moko Makiliba, aza mpe na na nani na Paris, eh? Batika ba baneve na ye te, baleki na ye te. Soki oza na posa oya oparticipe na bango, yaka na Nunga 64, kokende gauche droite te. Na biso tobengaka avenue Tour Eiffel. Tous les mois na poto mona babana poto kaka na babwakaka bwakaka banani bana avenue oyo baprêtre. Donc nasepeli kaka mpo nde boye boye okuta bato oza na mawa ndeti ngai mona na titi kilote lipapa na ye natiki na kaka libanda, eza libanda me nakoki na lolendo te, mpo toza na ntango ya matanga vie, tozala na butu awa bato nyonso, mwasi na ye mpe toza me moral tosola o desordre te. Bobanga matete, desordre eza te baba, boyokaka matete na mosika oyo te, matete. Biso toza na prince, soki oye kaka bokitaka na galerie Somida mbala moko okoti avenir, okoti avenir. Ngai nasepeli ka mokonzi ya mboka ntuka zala kaka ndenge ozali wana, ata bato baloba te osala te, baele bato ya mabe tindika chakal colonel no ya Mwamba, eh, Mohamed mosala colonel Mohamed aosala, aza kokanga pena kuluna, donc aza kokota, aza kobloke pena. En tout cas général kutu afélicitaki ye, eh, mais c'est journaliste, nasepeli mpe makasi wa bogar, eh? Yo nde leki yo nde yo nde nsima na yo nayebi ke na biloko aduba omemela ngai, esali nga plaisir makasi. Merci d'abord. Ah, oyebi biloko ya bogar obeta, oyebi bato baotuna, oh, aobima na face edingwe, mais vie azali mpe na basuki boye te. Samba, Wilfried Samba, omoni. Oyo boga. Naleli yango forme Wilfried Samba, donc équipe ambunde. Komo nani? Wilfried Samba. Ah, Wilfried Samba, oyebi kaka moto azuwa emonani bongo. Ah, bakrista balela bamomi fort mwana matete, omona fasi te, omona fasi te, yango bacoup de tête aza kuna ya nguba ya nguba, me ngai nayebi te komi noni. Nga mpenza oni ya base na ngai, ngai namona Tshangu akitisa mabele oni base na ngai, nakoli na oni, nafute na oni, navai na oni, donc eza mpe ya base na ngai. Me ngai natuni. Navai na Mombele partout. Ah, lenganti te, omona elateli te. Donc na mpenza baoyo babalonda ya edi ya edi so aleka nguluma, biso tolanda ye sera babunda bafibi tao tao bamutamba machine de guerre. Biso histoire ya vie, toyebi histoire ya vie. Donc vraiment oyo vie azosola bomoi te, toya bato ya kopatrouille, koluka kopesa sango ya solo, bato bayeba ke seule adresse esengeli olanda vie ezali esika tel matanga esalama boye, bapréparation eleka na boye. Yango moseki tofandisi mpe micro awa mpe lelo bolanda yango lelo na 4 chaîne ya télévision mpe na YouTube, bokozwa yango lelo. Eloko mona koyebisa yo boye, eza kaka toleki lelo siko napesa yo g bakumu mpe nao baye te ndeti viper wana mpena enfant chéri ya vie wana, neveu na ye, mwana na ye mpe na na ye te. Oza mwa Makiliba, champion du champion, ye premier combat beta aboma mutu na coup d'état, panzi mutu michopo, azongisa boye mutu adaya place. Makambo ya vie ebandaki ya mwana yango wana. Donc viper akoya, boyoka viper akoya, fo boyoka viper mpo ye pena fo ayoka, boyoka viper ndenge akoloba mpo micho oyo aza kolala, aza kolala. Bato tozala na ye contact mpo na bino, tosola boye, ebele babika pecho azala na kisi nde na boye, Herve azala na hôpital. Kozangi yango te, tosisa émission, ozangi yango te, ndima aza be preuve bake ezali, tosisa émission. Yaya, yaya, omoni eza motu mosusu oza na faci. Bomba sekele. Ah, oyebi eloko nini swinga mabe sikoseke mpe na nde nakendaka badubai wana mpe, c'est-à-dire mpe na nasala ya mabe kuna. Vieux ayebisi yanga ke atikeli mwa biloko ebele ozala yango, mais yo nde sikoyo motema bezongo okabola na bato te. Vieux ndenge aza wana, omoni vieux azalaka très jaloux. Eloko moko kaka bato bayebi te, ata bapa na bango, vieux azalaka jaloux na mwasi na ye, ata nde bake na Maroc. Mindele alingi Edingwe ye moko alia. Wana histoire ya suka. Batie mpo na Maroc ezalaka batie yo na chambre kuna garde ye mpe aye Edingwe abi rien faut aliesaka aliesaka vie vie alingaka te mwasi na so mwasi vie ayebisi mwasi vie ayebisi mama miss abi lelo okota 17 heures akoti 17 heures lelo okolala 20 heures akoti 20 heures vie so olingi ofulami kindoki yanga wapi baneve na ye baleki na balie nani babilo mosusu ezalaki nde tielaka biloko ya kodia kua eyeki ekala ndenge makila eh? Voilà, pesa mbote ya suka tosika bwana. Ah, mbote ya suka, eloko naloba kaka, naloba kaka Fatshi beto na beto, Fatshi beto na beto. Omoni Gentini, nabosani te, ancien gouverneur auti poto te, aye le 4 non eh? Tozala tokenda, akenda ti mpe Edingwe alibera, Edingwe mpe akenda alibera pi petit Edingwe eza Gentini Ngobila, Gentini Ngobila. Donc na blaki te, aza na yo ayokanga, amonanga te, c'est la première fois hein? Aza mystique. Voilà, merci beaucoup. Tokomi vraiment na suka. A tozali vraiment kati ya libota ya Eli moto ya ngenge bokoyoki. Tovandi esika libota na ye, tozwi mpe bato bayebi histoire nde mobimba lokola ndeko abeti histoire nde mobimba de A à Z. Ah. Prophète Zena eloko mona asepelaki avant vie maladi makasi, apesa pena vie 2000 $. Prophète Zena, 2000 $, hein? Eloko wana etouchanga, esalanga mpe fort, epesanga mpena te. Ve aza na bapeti na ye, ata honorable Diabanza atiki champion te, aza na Dubai, mais oya lelo mpo ye akendaki kotala mpe ve abimisa mpe 5000 balles. Olanda donc aza na bapeti na ye. Mais eloko mwana olobaka, bafe na biso bakibuka batika champion te, matanga eza baya matete. Président Somida PDG batika famille ya Edingwe te, mpo totika mpe malosi te. Bama ba PDG babima na matete prêtre, ba PDG babima, ata PDG Ebiko batika matango eza ya bango, eza ya bango. Moni awa bakolamba yango so gouvernement lobi non, ele tolela wana marti, tokelela na marti, mais biso nyonso référence tokokuta nde awa suka na masolo. Anunga 64 A, seule adresse oyo makambo tozosalema. En tout cas, topesi bino merci bozwi ntango kolanda biso. Bokontinue toujours kobenga biso, banimero ezali wana, de manière que tosala masolo mbala nsima na ndenge kitoko. On se retrouve prochainement. Merci à Christian Moucheke, merci na Wilfried Samba, merci banino to bolandi biso partout. Mama yaka, namoni mama pazoka na mwa liloba moke. Mama, gumama moke, limbisa ngai, liloba nde osalango. Mama, tala caméra. Bonjour papa. Nga mposa na elongi ngai naloba souvenir nazanga mpona ye Edi. Ye Edi atiki biso na pasi, biso to balocataire na ye. Ye Edi azalaka soki akwesi nyonso to akoyoka ye. Soki oza na mwa retard paiement boye, oyebisi ye Edi, ayebi te locataire aza moombo te. Locataire aza motu moko faut tia na condition mwa vivre à l'aise. Soki azwi, aopesa yo. Sikoyo lokola ye ake, nayebi soki atika biso, atiki biso na maboko ya nani? Mpasi eza mingi na tia motema na biso, ozolela ya trop. Bon, mingi ya koloba ezali, mais toza na babon souvenir na ye mpe tozoyoka choc moko mpenza eyesala biso, eza mpasi. Mais wana mpe ya motu make wana, makambo na ye wana eza ya ye. Biso toza mpenza basouvenir ya bien, ya bien ebele pene ebele. Soki moto azwi bambongo na ye, talaka mona abengi bino mpe alesi bino mpe amesi bino mpe o problème ya régie to sinel boye. Soki ake alobi boye, ozala condition moko bien. Taka ye ake, bakokata so bamai, tomozanga mai na sur lopango. Mais nazoyoka mpasi, nazoyoka mpasi. Gouvernement etika biso te, etala biso mpona problème mo, basunga biso mpe ya makasi. Merci beaucoup. Bao bakei, tokomi na suka. Tokutana prochainement na édition mosusu ya sika. Tokozonga lisusu awa parce que baprogramme ezali ebele ya chaque jour. Bokozwa yango avec Mbonde Ekolo, magazine d'actualité. Merci beaucoup.